Bandeko ba bolingo, mbote na bino baye bomesana kolanda chaîne na biso ya www.zoomail1000.com. Lelo tozali na esengo mpona kopresente bino ba emission na bino oyo bomesana kozela. Ngai papa Roger Babo lelo na kopresente bino ba emission oyo bomesana kozela mokolo na mokolo mpona kotalisa na bana ya Congo eloko nini oyo tobombeli bango. Ngai mpe mama Rosalie Lokosu nazwi responsabilité monene na chaîne ya www.zoomail1000.com mpo na kotalisa na bapeuple congolais verité to bosolo oyo nini esengeli na biso bana ya mboka toyeba esika oyo bato bazali kokangela bato misu to bazali koyebisa bato ba makambo oyo ezali ndenge wana te. Ebongi malamu ete biso bato ya Zoomail 1000 totombola mongongo mpe toloba, tolakisa bango bosolo mpo ete mboka na biso ekende liboso, mpo ete bapeuple congolais bayeba eloko nini tokoki kosala, mpo ete nyonso tu ezali kaka mpo na lokumu ya mboka na biso, mpo ete ezali esengo mingi mpo na kotangusa bosolo na kati na biso ba diaspora congolaise oyo tozali libanda ya mboka. Na ntango oyo bozala kaka bisika bozali nde bokolanda basango ya www.zoomail1000.com. Bandeko ba bolingo, mbote na bino baye bomesana kolanda Radio Zumel 1000. Bandeko ba bolingo, na ntango oyo tozali kopesa bino flash d'info mpo na koyebisa bino ete bandeko ba bolingo, tolobaki na bino ete Joseph Kabila azali mwasi te oyo bino bokoya kobinela ye likolo ya zolo. Securite ya Congo ezali ba babolole na bino te oyo bo, bino bokoya mpo bosakanela bango, boniata bango na makolo na bino. Bandeko ba bolingo, ntango tolobaka ntango nyonso ete ndeko oyaki koluka vie na yo, keba na bato mosusu oyo bakoki koutilize yo, bato oyo bazalaka na susi ya peuple te, bato oyo bazali koluka baintere na bango, bakoutilize yo na likambo moko mpo ete soki osali yango, ntango okokweya na pasi, okomi koregrete. Me okomona mpe bato wana oyo batindaki yo na likambo bakotikala mpe kolandela yo te, babosani yo. Bandeko ba bolingo, soki tolobi boye, tolobi bongo mpo na nini? Na minito ndenge tozali koloba boye, bakomando ya ex-phase oyo balingaki bameka magie na kati ya la République démocratique du Congo, oyo bawutaki na Congo Brazzaville, oyo bakotaki mpo ete basala safas, bakende nanu babimisa bato na baprison ya Makala, babimisa bato na prison ya Matadi, babimisa mpe bato na prison ya Ndolo, nsima na yango baabattre président de la République Joseph Kabila Kabangele Rais. Me bandeko ba bolingo, ntango tolobaka ete sekirite ya Congo bazali basi te oyo balata bajipo bino bokoya kobinela likolo ya zolo, na minute oyo ndenge tozali koloba boye, bandeko, bauti kofieta bakomando wana oyo balingaki bameka magie, oyo balingaki bameka magie. Bandeko, na minute oyo deja bakomando wana bapesi deja mwa bafuite, mpo ete lokola ezali makambo ya sécurité, tokodevoile yango te. Mais bato oyo bazali bacommanditaire, Ngwanda nde azali commanditaire ya makambo wana, mpe bazali circuit ya bato ebele. Lokola tozali na interdiction ya koloba nano makambo nyonso te, topesi bino nde nanu flash d'information mpe tolobi ete bakomando oyo bakendeki komeka magie bafieti bango. Bandeko, na minute oyo milelo grave, milelo grave, mpo ete misusu bakomi koloba ete baitilizaki bango. Bango baza kaka boye, soki basali likambo wana nde okomona bakomi koloba ete baitilizaki biso. Ngwanda ndenge azali wana, bandeko, aza kokamwa, elekeli ye, mpo Ngwanda atiaki motema ete na bakomando wana ndenge bakoti bakokende kosala likambo, bandeko. Me akamwe ndenge balati bango, bandeko, bafieti bango. Bandeko, bakomando wana bakotelaki na Congo Brazzaville, bakoti mpo na bango. Ntango bakoti, balobi: bon, sikoyo pepele toza kosala opération. Bandeko, baye kolata bango. Na minito ndenge tozaloba bo, bazali mpenza na esika moko ekoki na bango mpe bazali komona makambo na bango. Bandeko ba bolingo, tolobaki ete Joseph Kabila azali ngotobobo te. Joseph Kabila azali ngotobobo te. Baoyo bazali kokanisa ete Joseph Kabila na armee na ye bazali bangotobobo, bazali nde komikosa. Bandeko, tokopesa bino suite ya makambo oyo na mikolo ekoya, mpo ete lokola bauti kofieta bango fraîchement, bakomando wana bazali bakomando ya ex-phase. Tozali kopréciser bien, bakomando wana bakangi bazali bakomando oyo ya ex-phase bien formé, mais sécurité ya Congo bafieti bango na minute oyo. Ndenge ezali boye, bandeko, bazali na esika na bango esili kokoka, oyo esili kobongisama mpo na bango. Bandeko, ebongo balobi milelo kondima teke wana bazalaki bakomando ya ntango ya Mobutu. Na koseka, bandeko, balobi ya bakomando ya ndenge nini boye bayaka na opération, soki bakangi bango bakomi kolela neti bana mike? Bandeko, Ngwanda esika azali aza kokamwa, eza kolekela ye. Ngwanda aza kocomprendre te ndenge nini bakangi bato wana, po ete makelele oyo nyonso bomoni Ngwanda bandaki kosalasala na dernière minute, motema na ye atiaki yango na bakomanda wana, bakombate banani, bakomando wana oyo bafieti, po ete Ngwanda ayebaki kaka ke bango nde bakokende kosala likambo na Kongo. Bandeko, toyebisaka bino, même Ngwanda yo monaka te ke bakomando ya Mobutu baza na bango su bazalaka bavrai komando te, bakóma basi. Bomoni te ndenge bapakataka mbangu mokolo bakadogo bayaka? Tala kutu bakadogo bakimisi bango mbangu. Ebongo sikoyo bavrai komando bazali na kati ya Kongo, Joseph Kabila azali na bango nde bakokoka. Tolobi ete mpo boyeba force ya Joseph Kabila, botunaka Jean Pierre Bemba, azalaki na belema na ye na kati ya terrain, mais ntango moto epelaki, bandeko, bapakata, bapakata. Bandeko, yango na bandeko ba bolingo, wana ezalaki lokola flash d'information topesi bino. Toyebisi na bino ete bakomando oyo Ngwanda atindaki na Congo bakotelaki na kota Congo Brazzaville, bakangi bango déjà. Bandeko, na ntango oyo bazali kolia bamindindi na bango, mpe tozali koyebisa na bapeuple congolais mpe bato nyonso tu oyo balingi ete Joseph Kabila acontinuer mpo na kokamba mboka na biso, boyeba yango ete banguna oyo bakotaki, oyo balingaki basala badésordre, baboma na président de la République, bayebaka, boyebaka ete basi bafieti bango. Donc ndenge ezali wana, match eza na ka na biso, toza komener bango na 3 points. Mama Rosalie, nazongiseli yo maloba. Merci mingi, papa Roger, mpona kozongisela ngai maloba. Bana ya Congo, bato oyo balingi changement na mboka na biso na nzela ya président na biso Joseph Kabila Kabange, tokoyebisa bino ete bozala calme, pepele, bobanga eloko te, mpo ndenge ezali wana, bandeko, ezala ta basali bakisi baye na ndenge ya magorodo, tokokanga bango. Ezala ta babongwani bangando, tokokanga bango. Ezala ta babongwani banioka, tokokanga bango. Ezala ta babongwani bafourmi, ndeko, ata bazwi bakisi, balobi bakobongwana bafourmi mpo bakota na Congo, mais ntango obongwani fourmi, tikala mpe kaka fourmi. Mais soki obongwani, olobi nazonga lisusu na bomoto mpo nakende kosala opération, mais esika bakozwa oyo yango wana. Soki ozali kaka fourmi, tikala kaka fourmi, mpo toyeba yo te ozali kaka nyama, ozali kotambola na mabele. Mais soki olobi sikoyo lokola na mikoteli na ndenge ya fourmi, nabima sikoyo, nabongwana na ndenge ya bomoto, nde esika bakofieta yo malamu malamu. Bandeko ba bolingo, ndenge ezali wana, boyebaka ete bakangi, bafieti bakomando oyo Ngwanda atiaki motema na bango. Yango na bomoni ce dernier ta bandaki kosalasala makelele na bainternet, Ngwanda ayebaki kaka ete bakoyoka kaka eloko eleli na Kongo. Bandeko, Ngwanda ndenge place azali wana aza kokamwa. Bandeko, na banzi esika azali aza kotoka bakomando wana, basite na même na nkombo na ye. Bandeko, Ngwanda, mawa mingi, yo esili na yo déjà. Ndenge ezali wana, ndenge bafieti bakomando wana, bandeko, bakoti mpenza bie. Bandeko, bayebaki te ke baza kokɔta na kati na trou ya anaconda. Bandeko, ntango bakoti, bango bakanisi ete tokoti. Ntango anaconda sere, bandeko, bandeko, Ngwanda place azali aza kokamwa. Ngwanda alingaki adevancer même bato ya UDPS, alingaki asala eloko moko mpo aloba ete tala kutu ngai nasali révolution, botala ngai. Mais bandeko, ntango toye komona mpe na bato wana basali badéclaration, balobi ete même Tshisekedi mpe ayebi bamakambo yango ndenge elingaki esalama. Bandeko, Nzambe azali Nzambe. Bandeko ba bolingo, tokoloba nyonso te, wana ezalaki kaka mwa flash topesi bino. Mais ndenge ezali wana, boyebaka ete na nsima ya bangonga. to na nsima ya mikolo nde tokopesa bino information malamu malamu. Mpo na sikoyo, mpo na raison ya sécurité, tokoki koloba makambo nyonso tu te oyo bakomando wana balobi, oyo ndenge basalaki baplan na bango. Tokoloba nyonso tu te mpo ete bango bakoka kozwa mayele ndenge nini bakosala. Me toyebisi bino ete boyebaka ete bakomando oyo Ngbanda atiaki motema bakoti côté ya Congo Brazzaville, sécurité ya Congo Kinshasa basi bafieti bango. Bandeko babolingo, bozala kaka bisika bozali. Na nsima ya bango nde tokopesa bino basango oyo tobombeli bino ya Radio Zumel 1000. Merci. Bandeko babolingo, na banzi bouti kolanda émission na biso oyo tosilaki kolekisa yango po ete boyeba basango nini oyo bino bobandi kozela. Na banzi ete moto na moto asili kotirer leçon na ye na oyo esili kolobama na esika oyo yango, ete tosengi na bino ete boboto ezala na bino na bafamille esika bozwami. Na banzi ete mbala ya nsima, biso bato ya Zumel 1000 tokozanga te mpona kopesa bino lisusu basango oyo esengeli mpona bino. Tosuki wana mpona lelo. Merci mingi. www.zumel1000.com ezali wana mpona bino. Na banzi ete bokozala déçus te nsima ya bango.